Abo te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posé la vidéo JP qui a mandat à Ebos, Ebos, Yannia, Amel, Angers, donc on va se mettre dans le Moulazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisa ote. Donc na ko le kate sana, na pesa mo boss JP Kiama, boss de boss. Bandeko, to sa ko lo de la, Olga Kabel. Oui, to sa ko lo de la, Olga Kabel. Où est la promotion? Où est l'inde? Où est l'inde? Olga Kabelo. Où est-ce que vous avez dit que vous avez dit que vous ba papa ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba rando neti. Mbote ba toyo balinga garando na ba oyo balinga garando di. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote Bada Mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabo. Olga Kabelo, na kanisa, bo moni pinonyoso. Olga Kabelo, bo zakolanda, ba promotion na e, na page ya Karin Mokonzi la Baronne. Pe na ba oyu ya Ansel Zolo na Mike la Duchesse. Alors, bandeko, wana ezali Olga Kabelo. Tango ba zakola tsengu, et la tisi bazako la tsampino bilenge basi bilenge mibale. Soki Olga Kabelo a sali biloko wana, soki nazolo bela Olga Kabelo, parce que a sali li kambu moko, oyu esengeli moto afumola miso, parce que ye, tango zo sala ba Kabelo wana, tango zako teka ba Kabelo wana, en tout cas, nazo epsa bino, ezali na kondisyon moko yama lam. Pe a tiele bino garanti ya tambula. Na kanisa soki bomoni bisika iye aluwaka. Bisika iye asali la kamusala e zana kondisyon moko ya sante ya kitoko. Alors, soke zana kondisyon moko ya kitoko. E lakisi ba Kabelo oya kozwa sikoyo pona kochana mutu na bino e zani ya kondisyon moko ya kitoko pona sante na bino pe na sante na. Yango wana bandeko en tout cas soki olingi obonga, soki olingi o continue kolata, Kabelo, na sante ya kitoko, ko kanisate, azako sala promotion po alia binombo. Me, azako sala promotion, azako sala musala wana, parce que eza musala na. Soki azako sala, ba pese lengo promotion, na ba Karin Mokonzi, ba seisei, ba ter nyoso, pe batu nyoso ba ibana, elingi koloba, parce que ezali musala na ye alinga salango na ba norme ya kitoko atosa mibeko ya mboka atosa mibeko ya publicité pe atosa mibeko ya sante ya batu na ye na kanisa pobomona posoki ba yebisi yo toke kuna bateka kakabelo kuna salomo keza kuna bino mingi mingi botunaka ewuti wapi eza ya mboka ni tala mutu moko na yebi ya yaka nango vreba ya solo. Tala ndeko moko na yebi ye soke pana ye ezalaka penza original. Me nyoso wana ezalaka kaka maloba. Bato bateke la kabino misusu eza ya mabete to ya malamu. Me maloba na bango mute teke la kabino. Me paya Olga Kabelo eza maloba na ete eza komona na pe yomoko komona yango. Soko zali mutu soko zali meme nyama. Na mwa bongo oto zalaka nango, soko tali esika kondisyon ya esika na ezali, soko moni ye moko pe asimba ba Kabelo ngu mikolo na mikolo. Soko moni ke ezali mosala na ye, oyu ye asalaka. Oya fute la Kabelo po, na kanisa yo moko kolobake na zali bisika moko ya malamu. Yango wana ba papa ba mama bobonga. Pona kusomba ba Kabelo ya kitoko.
na lobi ba papa po na ba papa bo sombela ba mama kala pete ya bino ba papa ekokoma po kabelo ya lokspeali kabelo ya mibali pezali me wane bongi bokotuna olka kabelo yemo ayebi ndenga kosala me siko baza kolakisa mingi ya ba mama pe biloko mosusu ezali kuna mingi ya ba mama pe ya bana pe ya bana na biso ya basi meme na ba bebe oya lingaka mwana na ya siza azala na kabelo probleme ezake meme azana soki ne bio kuna nyonso ezali soki bokomi kuna ekipe sante ya moto na moto ekopati la sante ya moto na moto pe eza na garantie alors bino tango balobaka na bino ke eza na garantie soko sombe loko yokanisi ke lokola eza na garantie soko lati yango soko leki na yo bisika ba poussière ezali ekozwa poussière te po eza na garantie soki balobi no ke eza na garantie ya tango molai okomi na ndako otyango na mbwana ya swa yango obandi kobenda po yeba soki eza na garantie ya kowumela deza non meme soki na yo ya motu soko leki nango bisika poussière yali ekobeba meme soki na yo ya motu oyo eza pe bio otie mbwa tyango na mino na kanisa akolongola yo na koswa motu yango wana soki balobi eza na garantie elakisi batela liboso eloko ya yo eza na garantie na sante nango ndenge sante na ya suki no ya motu ezalaka na garantie na kanisa motu na yo suki na yo eza na garantie ya 30 ans ya 50 ans ya 100 ya 1000 ans mais chaque tongo olamukaka okei kosukula yango etanke eza na garantie otyaka yango basu ya osaluni etanke eza na garantie yango wana yo ndeko mwasi ndeko mobali tango okei pa ya olka kabelo oyoki bagarantie ya ba inde bagarantie ya ba deza elingi koloba liboso batele yango soko ozokoka kobatela yango te kotya yango soin te komi etungisa te zongaka chaque mois chaque deux mois epai ya olka kabelo na mwa eloko na yo ya moke na poshe ya kopesa mpona babongisilaka yo kabelo ezalaka toujours kito ndenge obongisaka suki ya motu na yo okei na 70 euro na yo okei na 100 euro na yo mpona basukula yo motu po suki na yo ezala toujours kito ndenge moko oza na garantie alors zonga mpo ya olka kabelo ye akotila yo prix ya likolo te mpona kosukola yo kogarde yango na position ya bien akotyela yo ya moke mpo oza na garantie ya wana kozoka eza na garantie botika kokanisa ke garantie elakisi ke soki otyango na sa mbetu mpanda basubeli yango garantie nde moto ekosala non garantie ezali ndenge nauti koloba yango wana oyo nyonso alingi oyo nyonso asepeli azala na ndenge ngai nalobi na sante ya kitoko na suki ya kitoko antuka kende pa ya olka kabelo nazoloba bongo te parce ke mingi balobaka te tosunga bandeko na biso mpo bafungola eloko tolingi kokende pai ya bapaya non ngai nazoloba bongo te oyo akokende pai ya bapaya kende na yo me soki nazolobela oyo ya olka kabelo parce ke eza na bakondition nyonso ya malamu oyo ekosala yo malamu pe ekosala olka kabelo esengo ke azosala mosala ya kitoko mpo olka kabelo eloko ya liboso alingi apesa bato elengi bien sur aza na besoin mbongo parce ke avivraka na mbongo me alingi alia mbongo ya mawa te alingi alia mbongo ya soni te alingi afuta bato mbongo ya masumu te yango wana fo kokende pai ya olka kabelo yango lelo tolobeli olka kabelo azali pe moto mabe te azali pe diabolo te aza na motema malamu yango wana apartir ya motema ya malamu na ye makambo nyonso ezosalama pe ya malamu yango wana pe ekokende na mitu na bino pe mitu na bino ekozala na eloko moko ya malamu ba papa bobosana te ba lox pe ekoya me soki bokei kuna bandeko antuka bomemaka au moins 500 euro na poche
Bien sûr, ba kabelo ezali ya talo nyonso na se ya 500. Mais bobosa na te ya likolo ya 500 pe ezalaka. Ata pa ya oliga ezali na se ya 500. Mais mikolo boya ekoki kozala toujours na ba oyo ya se ya 500. Mais mema 500 soko lingi o memi pe 1000. Nyonso wana ezali pona fitir ya mutu ya mwasi na yo, ya mama na yo, ya ndeko na yo ya mwasi, ya mwana na yo ya mwasi, pe ya yo moko papa, soki ba lox, ya kabelo eye, to soki se yaki. Ebongi mema 500, mema 1000, en tout cas, oko sepela, pe oko continue ko sepela. Na soki si awa, bo tika la malamu, bo bosa na ke, Olga Kabelo, yango nezali meyere, oyo pe bako bengisa na komande, problème ezake bo bengisa partout, eko koma. Soki po lingi kozongisa yango po basala yango, entretien, eko koma bako sala yango, ata apre inane, ata apre deza. Voir même soki garantie sili, oya Olga Kabelo, a yebi nenga kosala na yo. Pourvu que asololaka malamu, asololaka malamu te pona kosala yo plaisir, oza bokosto, elle belle femme. Mais, asololaka na bato, parce que esengeli fwa tia motu, a l'aise, kwa zo pesa ye, eloko ya kito, Kabelo ya kito, pe a zo vanisa ye, na bisika moko ya kito, kondisyon ya bisika na ye, ezali ya kito, na suki si awa, bo tika la malamu, tia. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa ngou vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis Kelenia Komba, Congolaise TV, vraiment, amour dans la zone, chaîne de chaque topo, qui a posé la société qui a mis en place les boss, il y a un mélange, donc on va se mettre dans la zone. Ya boss na biso JPK ama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JPK ama boss de boss.